La Chine de Karine Mokonzi naba téléspectateur obalinga Karine Mokonzi naba zozope obalinga Karine Mokonzi. Karine Mokonzi a sengi bosala promo ya nzembu ya mobali ya Fanny Tshisekedi. Fanny Tshisekedi azali mwana Fati Beton. Mobali ne kombo na kanga kyango. Problème inde tanguna lali parti mo kwa kombo kimi. Ezali pe video obakata rate mezaki video oyo ya live. Na lali na kombo komo ndambo kimi muswe chikali mandala. Eric Mandala te. Yepe Mandala. Nazo lingana cha kombo mogo li Botswana, menazo dute. Nazo mune zane tiango, menazo dute. Me madami ne Fanny Tshisekedi, boyebino. Fanny Tshisekedi, kombo lo ba mama mingi. Bo, na yebide so yebino me boyoka ango, mengana yoka ango. Na yebie pe na foto, mobali pe na yebie na foto. Kombo ne mute kimi. Sikoyo azana nzembo wa mobimba. Bayembeliye na le padre Feregola. Na oyu ebimi siko dynasty de. Dynasty de. Dynasty Maria Tumba. Wezo lblobaga magaba Maria Tumba. Na dynasty de wana. Alor. Nzembo wa mobimbe zali. Karine la Mokonzi la baron. Karine Kikuli asengi bosala ngo promo parce que pe ba promettre ye soki promotion salami kitoko akozwa enveloppe. Alors Karine Mokonzi asengi mingi te bokabela epe kala bokabela ikaka na geste oyoyo ya kosala promotion na chanson wana. Na chanson wana. Boyo ki bien. Dynasty de soko li gosa la promotion sala na yo. Me chanson wana. Oba yembi mobali ya Fanny Tshisekedi. Mwana Fati Beto, Fanny Tshisekedi ye mwale la mabanga. Bon. Na ibi nan teme, lokwa na ibi kombone bien. Lokola na chakieka, seka alela mabanga. Mobali nepe, alela mabanga, de toute la façon. Bazaba zairwa, pe bazaba jene. Libanga, esa laga bien. Bongote. Alor, bino penza, bosala pona la baronne. Pona Karine Mokonzi la baronne. Sopo kosala ngo pona Fanny Tshisekedi osalikaka. So epana yipona ye moko pe mandala. Kombone zo suka pe na mandala. So na bosa nite. Me Eric Mandala te. Na kanisa boyo kinga bien. Na zo continue mission pe kaka. Pona Karine Mokonzi la baron. Je suis avec Mariana Itums. Ça va. Le transfert le plus rapide. Donc, ba Congolais, tout ce qui est mamabe. Ba Kinois, tout ce qui est mamabe. Parce que c'est normal. Ça arrive aussi des fois au terminaré de bus, au kouta une approche, na homo robe, na connaissance, na homo robe, à ça ni amémio. Tu vois? Moi-même avant-hier, TikTokers, moi, ben, amémenga na moutou kanae. Nazaye ou Nicolas Moto, à télémissi moto na kiti, na mati. Tu vois? Congolais, tout le monde a vu qu'on filmait. Ma kamwe bela ma be sali manambo kanabiso. Ya ma be. Congolais, tout le courage, à toi, la caméra, tout filmé, tout le monde a dénoncé dans les réseaux sociaux. Tout le monde a monté. Nous sommes habitués à ce que nous avons une vie privée à Babi. Congolais, sont capables de soit moni couple dans le stade. Boko boyana kaka c'est ce que les Congolais donc et loko basali yoko se dérange te cause la paix traumatisée tout monde loko basali parce que tu n'es pas kinoise hein elle n'est pas kinoise aza mwana est mwana goma
donc Mariana, hein, biso bata Goma, Kampala, Bunia, donc ayo beta moi tourne à Kin, azu moi baptême. Ici à Kinshasa c'est comme ça. Ici à Kinshasa même si vous êtes en couple, na mubali no ba obele lo nanzela. Boko boyana kakae. Pesa mama bisou et même président de la République. Na stade bazo ko exija pesa première dame bisou. Tu vois. Congolais sont tout le monde à ma bouzoba, to filmer. Vous filmez la fille à Kiti na, na moto, à Matina Jeep, et Zaki, connaissance nae. Hein? Tu es belle de figure, belle de taille. Mouto a filmé que peut-être Rosa Mbandana ou Mora. Moi, je pense que la personne qui t'a filmé, il faut Zaka Mbandana ou. A sepe la rate, a monyo suva zi occasion à filmer. Donc il ne faut pas qu'on la désespérer parce que tu me dis que tu as les commis passés partout dans le monde pour voir Joyce. Non. Il faut avoir l'esprit. Tu comprends? Donc tu as un compte TikTok. Tu as écrit quoi sur, ton, sur ta page? Mariana Itums. Abonnez-vous d'abord. Hey, abonnez-vous sur la page de Mariana. Comment va mon rat TikTok? De l'humiliation à la gloire. Moi je te dis vrai. Bote, ba papa. Ba mama bandeko. Bote barando na barandonete. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Alors, nazana di solo toujours na koya Karine Mokonzi. Karine Mokonzi na baron aza mwasi alibala. Pe Karine Mokonzi boye bien bien na réseaux sociaux. Te mukola lelo azali icône boye bi. Nazolo banaba garçon. Alors, na réseaux sociaux, ma fille belépe, ma zo kola, ma zo bima, ma zo na rythme na modèle, ya Karine Mokonzi. Ma zo landakaka, ma kambo ya salaga na internet te, na ma kambo ya salaga na vie privée. Po vie privée, ya Karine Mokonzi, donc, vie amoureuse na e, na vie privée na e, Azako bimisa mingi internet no. Bwebi Karine Mokonzi modèle à lambaga. Bwebi Karine Mokonzi soka lambaga na gauche to na droite. Bwebi. Bwebi Karine Mokonzi na kini soko linga ba basket to ba talon. Bwebi vi privé na ino. Bwebi Karine Mokonzi azaka na chambre ne mokwana. Azana garde de corps mwana musala. Kaka na mbongo wa mukia zagozwa, boyebi vime. Alors, boyebi peki amizwa asharji. Boyebi peki azamwana wenge. Boyebi peki mibali ya poto, balela yepe azakila bago kovivre na bango. Boyebi, sikoyo, Karine Mokonzi lelo abala. Abala, pe vanda na mubali na ye, Bumuna ka oba kende gena vi. Siko bana basi bele, bazo adore vi wana. Ya Karine, bango tu ba kopi angope. Siko bina mi bali, ona bo bali te. Po ba obi ba kopi nano ba bali te. Bazape ba divorce te. Bazo sala makambu tu o Karine asadaki. Bina mi bali pe, Le collabo lula ka Karine, bo sepe na Karine. Na oya bana mikepe bo sepe na Karine. Bo lobi wawo. Gafona linga mwana mwaswana, azana makambu lokola Karine Mokonzi. La baron. Yangonga na ye. Tala. Bango tu d'abord, bazo kopie. Bazaba kopi. Karine Mokonzi azali original. Original na copie era gandenge mokote. Bofungula matoi.
Et puis, il y a l'original et il y a copité. Il y a bilamba, il y a sapatu, il y a un basi, il y a déjà. Original, copie, nanini. Na piraté, nanini. Donc, il y a un combo différent. Ou le besoin, non, il y a un côté. Il y a différent. Piraté, et ça piraté. Ozo mon amour de Kingo Kokana. Bache biloko tezana original. Kopi, ou mon amour de Kingo Kokana, yomo sotana ou Kokana te. Ozo comprendre. Bakomi LV. Et ça lui vit. Tante ou mon amour. Ou bien bakomi LZ. Ou bien la Gucci ba komi CC. Do bongo. Eza mo kote. Denge mo konanu. Liboso bana basi o yozo kwela. Na image a Karin. Bango mo be bazo sala image a Karin. Ba Karin ite. Donc. Bo keba. Bino mi bali na kolinga. Po oyo kobala makambo ke lokola karenite. Po tango yozo linga ye. Omonye image ya Karen. Omonye pe na rezo sosyo makambo ya Karen. Omoni peke ya Karen. Olobi wao, tanga pe na kozwaye. Tokendika nde Karen akende rien. Aza kopi a pirate. Mais entre temps, Basi Bazali, original, na modèle na bango Bazali. Ba misupe Bazali, original, ba kokani pe, na batwa rezo sosyo. Mousos, ya bien pe, baza pe leo na mabala. Baza ba kopite ba wana, ba kokani. Par exemple, Afi Laura. Moi si le kola Afi Laura, modèle oa ye na rezo sosyo, Bali. Basa ba kopite, ba kopiaka Afi Laura te. Bazali, o bali ye pe vie ke lokola Afi Laura na mo bali na ye. Bazali, o kotu nangame po na nini lokola Karin bazate kaka lokola Afi Laura. Parce que Karin aza ikon aza inek, aza misterie. Po yo ozo la nangayi. So balubagi na oge Karin Mokonzi. Vine eko kene nenge zo kene shiko yo. Olinga ondi mateno. Olinga omuna awo suko mabe. A partir ya Kinshasa. Masuko mabe te. Tango batu wazako finga yawa. Okota poto te. Batu wazako finge o suko mabe. Po batu wana bazaki sir. Karin ako suko mabe. Po comportement makambo za ko sala ezap o batu asuka kanango mabe me yesuka mabete ya ngwana deja mutu lokola Karin vraiment ta mo sa presenta mutu mo sa ko bima lokola Karin maza inik aza ikon na model ne ba o balande ku du partinda mo Babi sosi basuka de amabe. Kaka na munda YouTube na ba Facebook. Ye. Oye muna bo munde nga zali. Azapele lo mama bana mibale. Do yangwana batulo kola filora bele bien bazali. Ataba kokani ta igidar na filora te me bazali. Po a filora aza ikonite ali mwasi normal. Pe moi si moko respecte. Aza moi si moko. Mère au foyer, femme au foyer. Mama ya bana mi bale pe na mou bali na responsable. Alors bat loko la Afi Laura na media bali. Sikonde bisika na ye yangwana. Bino na katia rezo sosyo. Botalaka batu oyo. Baza loko la karinite.
Mais bon, tu as la bat oyo, basalo kola afilora. Sokolingi, moi si, bon, qui n'est tiliwa, tobo ou me la bat à taba 20 ans, donc, bon, tu as la afilora. Sokolingi, moi si, bon, kabona un jour, bon, tu as la pamela chekola. Mais ce qui bolingi bolingo serie botala ga basi lokola ya filora bazali na kopia bino exemple moko ya lipe ataba kokanite hein bakorente na filora mazala makambu baza bo tauna zolo ba moi si lokola a filora ali elakisite ba kokana makambu nyoso te elakisi ako vivre no ndenge a filora azo vivre na duki kapaya boza bien na ndaku ako bote lobana bana pe adene kozale yo ako tosa yo pe dona zolo babongo na zolo bateke bakokani na tai gida na zolo bapete bakokani na koloba te o comprendre no e a imita kapé a filora te azana model nei bazali kamwe bele. Atomo niya zana mutu. Par exemple, mososo sa kufi, Flor Makinis. Akufi, azaleka na kope moko, alingake makas, mizise wana ya FVK, victim. Se pasaki na mososo, me, Basia bongo soko banakie, bongo kiene tafi lora. Mais sa kufi, to lobe la ba viva. Lora chou, ma wete. Lora chou azali ya. E lora chou pe, azana mwa ta ina ya. E. Azape na mwa ta, iba sana ya mwa be ha. Soko tali lora chou, azape na ta. Doko la kaka afi lora. Taïgida. De l'orachou pas Zali. L'orachou soko juye. Ako ouvan dape nandaku ndenge. Afi l'ora Zali. Ako to sayope. Ako zape fidèle. Eh. Na ime ko lobo mouna ki la terrasse mouko boy. Ah oui, me fo mouni la terrasse. Azana mondi ya media. Wana bana ndako mososo ndesa obo na terrasse te alika. Meyana monda media. Faza na terrasse. Omona ki la kope. Me fwa na kope. Pako osomba abilo wa ulia. Ya normal. Me karakter ya afilo ya. Ya lorashu. Ogozwa siras na lipna bolingo. Na zolo bate pona alobagate. No. Na zolo bapona. Vie intime n'est na makamosos. Bien sûr, surprise est rosa. Mais, aza résistant na makamba bongo, aye bibise ka tchara mako. Wane ya mwa bieno. Obio ki luka nuka bananda kwe, mais, na katia media, batu bazalo kokozwa, basi bazali bovandi. Deborah Bwanga, yesa kenda kye. Sakindaki. Bomoni. Deborah Bwanga. Azobeta déjà deux ans. Fidèle. Deux ans fidélité. Zébele déjà. Azobeta pe cinq ans fidélité. Et asu ebele. Po basse ebele bakoukara même pas deux ans. Ya fidélité. Akoti na libala me deux ans okokangote. Et sakoki. Nadi disousu. Jolisa Siampo, yakira sikoyo. Yepe, akozalaga fidèle. Bozo mona, na media toza na bango. Nani pe lisusu. Mama Pasteur Tremblay. Oyo nanyo, Mama Pasteur Tremblay, komune na. Yvette Kalombo. Yvette Kalombo pe,
attend à passer au Azanango. Mais Yvette Kalombo, il est pas fidèle. Eh, fidélité, bon, ou bien comment? Après avoir consommé Fimbo. Bon, tant que je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Mais Yvette Kalombo, belle et bien infidèle. Je suis là déjà dans la relation avec Benji. Je suis fidèle. Je peux me faire foutre en dedans comme un bébé. Donc, il n'est pas allé. Tant qu'il y a ma bête. Il est peut-être côté fidèle à Ali. Il a évité Mikolo tant que soit commis. Tant qu'il y a Katasinga. Pour y avoir une fidélité. Mi bali babana ko simbe na lipeka te. Me lelo mi bali bakoma ko simbe na mapeka. Ye ba ye soko simbe ka na lipeka akei. Bon, tani ya mabedi na chena no entre parenthèse. Po fidelite pe o ezalaki na wadi boso. Ezalaki. Dako lo bandengeni. Ezaniti wa kaminyoko. O esalaka course ya formule 1. Et ça, la piste est en train de tambouler. Vous comprenez, hein? Mais c'est quoi, yo? Barrange, il y a un tambouler tout terrain, non? C'est quoi, on a zone, mais tout terrain. Barourachou, tout terrain. Yvette Kalombo, tout terrain. Tout terrain, à mon boulot. Tout terrain, à mes maravilles. Dengue, camion, range, et zomima. Et quand on tambouler à côté, yo? Et ça, c'est à peine à Keba, Keba. Mais si koyo tani ma bedi a mema vilo ko la formule 1 nana guta makamo so sona te ba prince moso sote ayebi makambo ele ka kuna te tangwa koti kuna akomo dinda dinda ndenge tani ma bedi ele nanda kuna mi bali ba nda ko tete basa ba tele mwana mwana mo bali bo te ba solo la banda ko ba ina fiancé wana a passé nango 7 ans. Mukolo ba cheka na tiete na maboki, ba simbie kaka na dipeka na Jeremy, apesi plan. Siko ndenge za wana, donk mwena chena liste wane zate, po ye na ndimiteke litoi esenga amulai, esenga kaka yuka moto na yo. O tutye kaka, asantir moto na yo, bokei. Donk, tanya mabedi limbi sanga na chona entre parenthèse na lobite ko samabe na lobite ko za fidèle to infidèle mais o vivra vi moko neti bana basi oyoyo babota maga na badurkas o babomba abilongi aminata yote na lobina liso mokonzi yote na zolo bande na bana basi mega balata lokola yo. Ba tout a mi balité et l'oroté. Alors, le titania, on a continué bongo, ba bali pega na batoyo. Mi bali a bongo, mais yes, c'est ba tout a qui est. Ba komago tout a. Alors, ba na mi bali, so ki na zolo ba bongo, po boye ba ke na media. Na réseaux sociaux, ba si bel et bien, ba zali o boko ko bala. Pe boza fidèle, boza fidèle nabilo. Pe bo landakara moi cité na image ya Karine Mokonzi la baronne. Karine Mokonzi la baronne ba oyo tout bazo sala image na ye baza ba copie. Baza copier na ba pirate, piraté. Pirate na copie ezandenge mokote. Binumbo boko moko lobati. Ou a piraté mes qualités, qualité bien, ou a piraté qualité mabé. Pirate, elle a la qualité déjà, il y a pirate kaka. Copie père a la qualité, il y a copie. Imitation, l'issue sur la bossani. Et ça peut sur la imitation. Eh, mais de mon botala, non, j'aurai la même sac, modèle Oyo Moniwana, l'original. Kende kote moussa ou mon andeng moussou, kende ba ou ba tambou sa na balabal andeng moussou. Kende ou batye na magazemo wendenge mousos. Donc, il y a trois combos.
pirater, copie, imitation. Yango tu eza mokote. Siko Karine eza original. Original pe unique. Alors, problème de zawana. Bate bele bako landa ye, bako kopye ye, bako imite ye. Bako suka kaka na contrefaction. Bakangi bako. Yango wana na lakisi bino. Eloko bino boso luka. Kimia nanda kuna yo. Mobali mwasi moko. Azo sala ba responsabilite na ye. Lokola. Afilora. Aouta pe na réseaux sociaux. Azala pe na monde. Ayebi pe kamwa musique. Don azala o mil, na milie. Maibi responsabilite na, na pesi. Le rachou. Aza pe kito kwa. Na pesi Yvette Kalombo. Mechola. Tanya mabedi pe menache entre parenthèses. Kuna risque zali. Risque réel. O toutie. Do soko tiena ndahu. Soka ba toutie na concierge. Akei. Yo mutu mwindu. Me boboti mwana mundele. Ya metis. Yo moko mwolo wate. Koko nabiso pa zaki metis. Erangu. Siko bazali na kanisa toka nino. Bobo sanate. Karine Mokonzi la baron. Bosa la promotion na nzembo ya mobali ya Fanny Tshisekedi. Kombo na ye esukaka na nini? Mandala. Eric Mandala te. Yaya pe Eric Mandala te. Mebe kombo esukaka na Mandala. Ta msu nde kwa Eric Mandala. Me bon. Bo umuna onkaka na YouTube ba okabula na TikTok. Ba okata ngon mike mike ba ochae. Gana yoka kiango, yango na rapidite na pia bino. Po Karine Mokonzi, enveloppe wana, sa sali lango kalikil. Po na yete, po na evi junior. Tshisekedi kikuli. Kombo evi junior pe. Ah, ya papa nekzo sone na ase. Ubienga mna opronosa wamabe. Evi Junior. Tshisekedi kikuli. Diboso na chagi katia. Na bando yoka unga moba video na salaki. Na moni komba Evi Junior. Kote asuka. Ya papezo sone na se. Ubi, na lakansa inga muna osana mwana nko. Na megina lubangu na lingala. Et na malembe. Et visionneur. Tshisekedi. Kikuli. Donc, on a quitté ici même la C, la voix base. Mendenge mouka. Na matisi. Et visionneur. Na tchena. Et visionneur. Na tonalité makas. Mais boyo kaka binomo. Na tchè tous les combos na tonalité makas. Boyo kaka binomo. Et visionneur. Tshisekedi. Kikuli. Bandeko na baby sie na ibite so na baby sie ngala pronosera komba mwane. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus grand.
na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de ce topo. Il y a un poste JP qui a un boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na kozan isaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, je suis en train de vivre vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes. Il y a des choses que je fais qui sont en train de se faire. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Donc, on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JP Kiyama, eh nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na kozan isaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.